Kosapoto, artiste mais Kosapoto, merci pour la présence. Kosapoto, Kosapoto, artiste mais Kosapoto, merci pour la présence. Kosapoto, Kosapoto, artiste mais Kosapoto, merci pour la présence. Kosapoto, Kosapoto, artiste mais Kosapoto, merci pour la présence. Kosapoto, artiste mais Kosapoto, merci pour la présence. Kosapoto, Kosapoto, artiste mais Kosapoto, merci pour la présence. Kosapoto, Kosapoto, artiste. Mobali moko basepelaka na ngai soki okende Canada, papa, basepelaka na ngai. Nayebi soki nabanga yo, obeta pardon, yo obetanga pardon, omona boyo na oyebisa yo okende Canada. Bamakambo ebele ebele, osenga oyo, osenga oyo, osenga oyo, so na nini nga na Kaka motuka ngai nasengi yo nini, Mike na ngai? Ata yo moko, mon amour, enga nasengi yo nini? Ata motuka nasengi yo nini? Napekisaka yo makambo ya mibali, oyebisaka ngaki baso bazolinga yo. Chéri, tu sais bien que nalingaka nyongo nga. Mibali nyonso amona balokwa bapede e namona ba balinganga basi. Pardon, yo nde mobali na ngai. Mbala ya suka, allez, oh. Ah. Mike, owangalaka ani? Mike, o nini? O eloko nini ote? Ngai yo nde nani? Ngai yo nde nani? Te Mike, wana biloko papa. Oh, yo nde nani yango? Yo imbécile. Imbécile mama. Nini, Mike? Okomona ndeni? Omonakisanga soda. Ofulani kozomela. Koloba na yo te. Nakozwa yo. Bandaka 20 $, ebelelo nyama. Tala talo ezokwa misaka mona mokie ye bebelelo nyama. Batunaka nani? Eyebisi yo, eyebisi yo. Nalobaki kanga se matoye, tika biyoka yo. Lelo so namemi bino awa eza mpona yo. Lelo premier tour namemi bino ezali mpona Tatiana, mais lelo Kaivota, comment yo okobunga na ville nyonso ya Matadi 3 jours mobimba? E Kaivota, nazo comprendre te. Telefone nazomona yango oka telefone na yo, ochange telefone te, mais comment okobunga kaka boye? Baluka yo, oyebi vertige nini ezwaki na ndako? Et puis mama na oyebi ndenge akomaki, omobelisa mama na liboma. Papa, na liboso nano nasengi na bo excuse ngai parce que nasingalaki motu te. Ntina bimaki ezalaki. Contrat moko tozwaki par rapport ya bamambo ya miziki na biso nde tosalaka, kende obeta na Mbanza Kongo. Okebeta concert na Mbanza Kongo, papa na ayeba te, mama na ayeba te, baleki na yo bayeba te, ya solo Kaivota. Tandis que papa WhatsApp, anto oza na pays mosusu, le même numéro. Ekoleka. Ekoleka nango. WhatsApp nango ezalaki déjà inspiré. Omoni mambo ya miziki nanga papa, bino bwanda omona ngo kaka lokola bavoiture, mais lelo nazokoassurer yo papa, mambo ya miziki nanga ekomofuta. Nazosomba deuxième lupangu na otya na kombo na yo papa. Kaivota, nayebisaka yo bien, soki okosomba lupango, okosala vie na yo, ozala bien. Mpo na miziki eza mpo na mama na nga te. Nga nalingaka vie wana te, ozala millionnaire, naza na posa nango te. Sala yango mpo na mama na yo, ni même réel. Mpo nayebisaka yo, napesa yo conseil, miziki nga naza na posa te nazala na mwana musicien. Donc soki ozomona ke ezopesa, eza mpo na yo. Siko tala sikoyo calcul okomi nango, ozodéplacer Matadi, oke Mbanza Kongo. Nga nayebi te so likama eyeli yo na Mbanza Kongo, nakozala ndenge. Talaka production papa. En plus bino nga so papa ozolobisanga, bino bokolobaka ata mo moko te, mpo nga mpe naza camarade na bino te, bozoyoka. Bota moto mpe alobi aza te, mais justement que tozalaki inquiète. Aza bandeko na yo. Omonana te pendant 3 jours. Basepela nango. Vraiment papa. Bamona yango bien, baloba te, bavanda ndenge wana. Surtout kutu nga so nalobi kaka voix na nga liboso no ezala bien te. Ndenge nazwilako, nga nazwilako membre ya famille na nga, nazwako mpenza yaya na nga. Lelo soki nga nazwi, okoya na ndako na nga te. Lelo bakoma kopesaka baconseil ebele ebele. Tala te, bamwana bakina ye te, mwana basali boye te. Motema ndenge nini okomisaka nga mwana ngai? Nakomprendaka yo te. Soki ozokóma na idée na ngai te, pourquoi ozocomprendre te makambo même bandeko no baolobela awa? Papa, eza nango makambo ya kobomba so te. Platini Mosada, papa social na kati ya Lwanda, abi nanga bilele, natindeli papa Kintekwa $200 atya provision. Le troisième jour, provision na ndako ekota te. Est-ce Platini Mosada, papa social na Lwanda, akosi to akosi te? Platini Mosada. Kanga yinwa. Oh, naka noni papa. Sheda. Papa. Nayebi te soki yo okuma kocontrôler vie na ngai. Yango na contrôle te, nalobi nde kaka. Platini Mosada, papa social na kati ya Lwanda, abiangi nga na phone. Azalaki ye moko te. Bazalaki na nani? Bazalaki na Jise Bweya. Na Palanka. Na Palanka. Jise Bweya. Na Palanka, oui. Balobi te papa, voyi totindela yo 200 dollars, mais toza kutinda 100. Ah! Ah, papa, tika lokuta ko. 200. Kusa yu, oh, kusa yu mpuna zwani. Oh! Sida. Papa. Tokima nano makambo ya bato ya Lwanda. Ngai souci na ngai, yuka maloba oyo pasteur alobi, zongila nzela ya Nzambe. Baza kotia yo nani président ya protocole na église. Naboyaki yango déjà, nakoka nango osaki protocole te. Bobenga Dorcas Ngala, bango bamien place oza baprotocole. Dorcas Ngala yimbaka déjà kuna na chorale. Yo nde oza boyi, ozokendaka koyembaka mikinzi ya libanda izanga tina. Sida, oyebi biso bakolo balobaka eloko moko: mabuta mama moko motobeli potopoto ke na bana bao. Elingi koloba nini? Esika mai efwandi, potopoto ezangaka te. Potopoto eza nini? Bino bano toza kobuta. Sida, oyo mosusu oyo badiama deux fois pede yo, Nzambe asali yo ngolu, atie yo libandi ya koliembama. Oza na libandi moko ya bato ya mbongo, ozotia place ya libandi na yo te. Ozotia libandi na yo na mikinzi, eza na place te. Libandi oyo, l'esprit nango eza na parlement. Lobelaka ta makambo ya UDPS konge. Na ntango loba mama UDPS te, banga na musicien, na ntango lobela mama UDPS te. Musicien libandi boyi, nani azala déjà? Baza ebele. Dino Yongo akufa. Aza libandi kasi. Nakufa. Ekasiko aza libandi kasi. Nani ve nanga Al Pacino azala mpe libandi te. Akufa. Akufa. Nalobaki kanga se matoye, tika biyokayoka, tovanda na kimia. Napekisaki yo te mpe baninga ye me apaka juma Gladys Esoso na boye na boye okoma yimbo bakata singa ye, okoma mitelengano, okoma merci ya bayanke ah. Baza lokola mwasi lokola biso, mais pédé oyo ekoma mosusu. Suka. Azangisi nga na maloba, grand frère nanga mo, mais azangisi nga maloba, pardon. Yaya na yo leki oyo yanga na yo. Na comprendre que oui, na bala mbala somo. Mike pede. Basi omoni baninga basi omona ye bango. Yaya, bela maloba. Soko toke wapi? Na botutu soko oke na chambre yanga. Okokota te, oleka te, oleka te, mobala soni, oleka te. Kuna botutu na yo okomona sanga nini? Kende mobali Mike, okomona sanga nini? Zela na nga Nzambe, onini yango omona sanga tene okomi, tene okomi. Mike, okotianga wapi? Tatiana, namema lisumu. Eza yango lisumu te, faut tovérifier bien ya oyo libabe te. Naotika yango. Totika yango ndenge nini? Ata yo. Mike, nga naotika te. Mike, nga naotika te. Olimisa ngo ya nini yango? Est-ce que makambo nini yango esilaka te? Ata yo oyokaki nini kuna na nsima vraiment? Yebisanga. Limbisa, oza yaya na. Mike, nga nakoka te. Boye te vraiment. Mike, naza na bien, naza mabe, nga na bien te. Naotika eloko te, papa. Omoni na mobali na ye bokomilenga ntina nifo wana te. Oyebi bien ke nga. Wemile nde nga mwasi oyo obala nga nde osimanga nzoto te. Azaka mobali, omoni ndenge bozala ozofe voyage. Papa, aya, tika na ata ovoyage biso kipedo wana, faut se soigner nde awa, faut sisa ngo soki ezaki ndoki, délivrance awa. Okotima wana te. Tokoboya te, tokovoyage na biso. Mais makambo nini esilaka te? Nazalaka na ngambu na yo, mais faut toluka na solution, boye te. Bon, nazosala badémarche, lobi ozovoyage, lobi ça va. Otika na pede. C'est ça. Otika na pede, donc onunga nakende Dubai po otika orenie na pede. Non, chéri. Mike, okomi na niveau. Eza nde oracle ayebisi ye explication te. Basa milai bazalaka boye. Explication oracle apesi nga, abungisi nga. Bosana, bosana. Fromage eza te yango tobengela bino awa. Tosola nani tikomonanga awa? Naza vraiment ngai te. Bato na olimbisanga ndenge oza vraiment surpris nayoka makambo awa. Naza kosutileki nanga vraiment ozwa ndeko na nga na mpasi na motema, na kimia te na libala na nga. Nakokongola so naotala bagio nako. Oracle apesi. Nango etindeli nga na makambo nandima libala Mike nde naza awa. So nazwi ka zemi, après 3 mois zema na fo elongwa. Ah bon? Ngongo naokanisa likambo nga naza nango elekela ngai, nzoka ya yo eza su plus pire. Yanga eleki. Est-ce okondima ngai nde talalaka na posa poto, posa poto areglaka bokamwa ya nde ngai moko? Eza une fois te, premier mois eleki, deuxième mois aregle lisusu. Lokola ngai na bino nde toreglaka chaque mois, posa poto mpe areglaka chaque mois. Eza normal te, eza normal te. Zela, oracle, zela nanu okokisa problème nono ya ye te. Comprendre, biza mati aza na problème na ye, yo oza na problème na ye. Problème na yo eza nango kaka baprière na kama kutu. Ngai nayoki lisolo yango awa, yo bazemi elonga, nayebi yango te. Ngai azwako ndeko na ngai, azwako sosemiki parce que nabotami na ndeko ya mwasi te. Donc biza mati aza na problème na ye, yo mpo oza na problème na ye. Yo eza kaka basala Nzambe, tolanda baprière. Mais biza mati problème eza mobali naza na hémorroïde. Ngai nazoyebisa yo, yo eza nango kaka koluka basala Nzambe, toyeba ndenge tokolanda citation. Mais biza match eza vraiment faut luka badocteur oyo. Ngai nazolobela yo, oyebi ngai nazwakazwaka na ngai, yo oyebi nakutana jena baku wana, mobali moko aza na hémorroïde interne, abimaka makila na nsima. Ah bon? Ngai nazolobela, naza na badocteur kutu ya bien oyo basalisaka mabe. Ngai nazwakazwaka na ngai, naza badocteur ya bien, naza na mibali mosusu nazwaka bahémorroïde interne mpena tosusa yango na docteur Rife. Nazokanisa mabe mpona mobali nanga. Bebe, kokantana mabe te mpona mabele ya kolobaka basala Nzambe. Fungulani oracle, tofongola nde miso. Nalobaki kanga sema tika biyokayoka tovanda na kimia. Mike, oyo kozala na respect na ngai ata moke te. Tobenga ye ye wana ya kolakisa ke ye nde aza mwasi. Bongo nde namonana na mwasi te. Ozomona te nazo conduire makele otiela ngai. Mike, etali Nakobenga bango nde etali ngai te, etali ngai te. Lelo ya kofingaka bokende na ye te. Oto osundoli ngai oke na ye. Ozala na respect na makambo. Ozobisaka makambo, ozobisa makambo. Tozalaki ngai na yo. Nakobenga na ndenge nini? Mike, eza droit na ngai atake mwasi na mwasi na aza droit koloba. Mike, ayeli nga mpe mpesa camarade na ye mpo mpe olakisa nga nini? Ye nde aza mwasi. Mwasi na yo ofinga ngai, yo olinga aya kofinga yo yo ngamu nabengaki ye to ngamu natindaki ya kofinga yo akuta biso akuta biso balelo problème nanga ezali ayeba bato bande nde ngamu nabengaki ye Mike yo moto obengaki ye ngamu nabengaki ye ngamu nabengaki kita kita moto kita moto kana kita mais naokita naokita ozokotela ye kwani ozo comprendre ngai te naloba no ndenge nini naloba no ndenge nini naloba naloba te naka me mwasi no nana droit olobela yo boni boye koyo combien de fois nazo expliquer yo ozo comprendre te sikoyo kende ko kende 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 so kende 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 nakende wapi yango nakende wapi kende lobela ye nde atya nde suka ya makambo na ngai atya suka eza nini yango tovaa na yo bapele na ye tovaa na ayeba nde olanda alanda biso mpe ntina otala otala biso comme ça azala nazo expliquer yo ozo comprendre ngai na eloko moko te sikoyo naloba ndenge nini ok c'est bon kolobela otala kende so okende kende so okende nakende wapi kende kende so wapi mais non parce que ozoyoka te nalobeli yo kaka lobela ye atia suka mpo akokani nanga pe te mwasi aza molai lokola singa bilamba mike omoni nga so nazali mobali nakolinga mwasi ya bongo yo ata ba grand frère na mibali nakolinga te balinga mwasi ya molai lokola ebende telema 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 yo nazo comprendre nazo comprendre eloko oyo ozolinga te en plus tokende tozonga aza mpe na raison na ye na mobali na ye yo mobali nde ngai nde ngai nde na mwasi na yo te ntango nalingaki yo oye loba loba na mobali na bino oui naza mobali na bino oko comprendre ye na mobali na bino asala mpe zuwa na mobali na ye tala tobosana nyonso oza mwasi na ngai Mike nakofuta nga mat Mike ezalaka te ezalaka te boemeli nga na terrasse mpe kolongo mpe yo omemi otiki ngai nyonso osenga na kopesa nyonso oyo koloba nga na kopesa tika makambo yaka tozwa motuka tokende place tokende saka soirée kaka boye pourquoi ozoyebisa soirée soda ya afidel afidel yango ya kabila gendarme ya nani Mais yo moto ozoloba makambo yango yo fo yeba yango ti. Mwana oyo sikoyo ntango nazalaka fo kokende kobetisi ye fini. Nakobeta yo nasali nini? Tanse depuis baya kofinga nga kenga nabimi na mobali ya bato papa ekoma ti du jour na ye kenga baya kofinga nga nabimingaka mibali ya bato. Oyo olingaka mibali ya bato te omilingaka. Omilingaka yo moko. Mibali yango wana ozolobaki na bio na bango boa même sexe. Ozo trouve yango normal? Ekokisa to soni ya badi yango ozokisa biso soni. Mpo na nini boye vraiment eh? Mama leki soni nga nazokisa bino esi nga alinga mibali ya pampamba bayeba jipo ezotanda mazo ya kotika nga awa ya lokumu na bino te. Yo jipo sumuna lukumu mbona mafuma jipo ukanga soki nini kitambala na mopanzi lokola mwana nchemi eh lokola na famille mwana nchemi biso na famille sukanga sama yo mbona mafuma jipo yo awilo eh mbona mafuma jipo awilo eh Bilele, bilele, bilele. Eh, eh, yo, yo. Luka boyi. Aza kuna te eza boyi. Sikoyo osilaki nalobi eh. Tozokende. Bilele. Aza te ya kobima awa. Ata ozoluka bilele yango bakota mbala mona ndako otiki ba mikolo bafandi awa yo mbala moko na ndako. Mais oui, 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 mama voyage tu peux. Akende debe bokutana na koka. Ah! Ah, bilele. Bongo sikoyo voyage yango yo okate. Abimi na gondo moko boye ya jaune boye. Nayebi makambo botambolaka na bakilelo bozana bozana na bavalise. Yo osali bilamba okotuna ye aso akolata nini? Mais toke lufu ti. Lufu? Toke lufu. Luka kosala. To na ndule na lufu. Bakobengana bino na lufu kuna. Tokende babenga. Yo ondimaka biso te. Akende babengana yo. Toke ndule na lufu. Grand frère. Tala mikinsien. Na ngai naloba boye. Yo yukana mikinsien. Aza ko voyager. Na usofia. Papa. Oyo eza na babilamba tokolata awa. Bakobengana na yo na péage. Eloko eza te, eloko eza te. Grand frère, noko bana. Pardon, na baboso kozala na mbongo na retour na osombela nga paquet ya pampers. Grand frère, noko bana. Nga naloba boye pardon, lokola boke lufu. So otikala na mbongo na retour na bino osombela nga ata paquet ya pampers na ozongisela yo. Yo, eh, osala osila soni. Oh papa, toko utiliser eza pona biso ba bato ba oyeba ngo. Oh, nsenga loba makambo malunga vraiment. Asubaka soki omoni basulata pampers. Tozaka na yo moko nde tobotama, mwana mobali azaka yo moko. Donc nga juste naopesa kaka conseil mpo nasali mwa examen mwa moke na conscience na nga, nasali mwa moke examen na conscience na ngai. Donc bandaka makambo wana eleka na dempak oyo moto kuta wana nakutu naloba eza te. Donc attitude ya semeki ezalaka su bien te, aliaka su bien te, akoma malili malili, eza bien te. En plus grand frère awa deya na quartier ebetama deya bandenge moko ya bien te. Grand frère na bino on dirait siko mwa mo deya na bando oyoka yango déjà, grand frère na bino azalaka trop na bana mibali, on dirait abimaka na bapede. Mais na ndo ndima ngo te mpo oza yaya na nga, fo nazala na confiance no 100. Mais oyo nga namoni na misu na ngai, nga mpe nakomi na mwa baduti mwa moke, limbisa, par rapport à nyonso oyo nazoyokaka. Oui, olobi nayoki yo, ça veut dire okomi na badoute mwa moke na wana, nazo comprendre yo te. Donc grand frère, mais na nyonso oyo ezolobamaka, etake leki no ya mwasi, fo naza claire na yo. Nga mpe nakomi koconfirme, on dirait mambo aolobaka ya bakisi ekozala ya solo. Ah bon, ngai na ndenge mabe te. Te te, ezela. Ah, yebi te depuis babota biso, hein, depuis mama babota biso, bana mike tozokola te. Yebisa ngai soki oyokanga na mwa lisolo ya makambo ya kisi, hein? Yebisa ngai nano, yebisa nga, oyokanga na mwa lisolo ya makambo ya kisi? Mais pourquoi, hein? Lelo oconfirme ke bato ozoyoka. Est ce que oza mutu oyo akodefendre nga na place wana? Eza ti bazoloba makambo wana, yo oza mieux placé ya kodefendre ngai, hein? Okoki kozwa maloba bato balobi libanda te, et puis ofandisa ngai, okolobela makambo mosusu, mais wana te, hein? Naza d'accord na yo te, te te, naza d'accord na yo ata te. Naza mposa oloba te, naza na mposa oloba te, hein? Naza na mposa oloba te. Nalobaki kanga se matoye, tika biyokayoka, tovanda na kimia. Napekisaki yo te mpe baninga ye, me apaka juma Gladys esoso na boye na boye okoma imbo bakata singa ye, okoma mitelengano, okoma merci ya bayanke. Ah, male. Mando Bafari. Gladys esoso, tikanga na émotion. Ah, male. Chimène Dior, la maman des garçons. Novoyo ozomemanga lilita ye, l'amour. Ndenge koto yo uti. Lelo nde namoni matadi eza monene, lelo nde nadi matadi eza monene. Coin ti coin. Nga parti nde nauti te, nauti kota wonsi so village, nazongisi le copain, nake kota soro de la pose, nakiti na ngambo ya ndima toile na mati momo, donc nazoyeba te ntiene kote ninga na kiti. Sho eza liso te, na makolo nde evimbi si ya moyen. So papa azongi, apesaka bacommuniqué. Sara TV ezali, une TV ezali pa Justin Okito. Nga na obanga gravité likambo oyo omona yango te. No oh, papa ava abima ti oloba nini? So egai vote amonani te. Yaka eza bébé te. Aza bébé, oui, c'est normal. Yo ozoloba ngo normal parce que c'est chez vous, c'est ton père, c'est ton grand frère, mais non, moi non, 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 non. Pardon, likambo ya chez vous eza papa aya aluka solution mosusu. Bacamarade ne nyonso bamoni ye te, bamusicien ngo d'ailleurs baomona bango te. So tokesi wapi? Atikala kaka camarade moko oyo naotoyebi biso chasse apaka ye kani fo totuna siko amoni ye te. Toke susi ati tokotya plainte. Kende susi ati yaya, nga naozela papa apesa bacommuniqué. Bachaîne eza nango, ata na ITV na pa Justin Okito aomonana. Okute papa falanga te. Je suis pas. C'est bon, c'est bon, c'est bon. Naza na seti na yo, yo okomprendre nga te boye. Nalobaki kanga se matoye, tika biyokayoka, tovanda na kimia. Napekisaki yo te mpe baninga ye, me apaka juma Gladys esoso na boye na boye okoma imbo bakata singa ye, okoma mitelengano, okoma merci ya bayanke. Ah, male Mando Bafali. Gladys esoso tikanga na emotion. Ah, male Chimène Dior, la maman des garçons. Love oyo ozomemanga lilita e, lamour oyo ozomemanga lilita e, love oyo ozomemanga lilita e, lamour oyo ozomemanga lilita e. Sele la bande. Mobali wana lali mopanzi wana, ye nde moto azomonisanga bapasi oyo. Papa bana na ngai eza nde ye alongolanga na Kinshasa, memanga na nalobaki kanga se matoye, tika biyokayoka, tovanda na kimia. Napekisaki yo te mpe baninga ye, me apaka juma Gladys esoso na boye na boye okoma imbo bakata singa ye, okoma mi Hey, par rapport ya aza na ete tozonga tozonga aza te toke tozongi ya pri tofanda na Bana mayele, bana mayele. Nasepeli na bandimi oyo boyeli ngai. Yango nde nazalaki koluka. Boza na baporte-monnaie? Nazotuna baporte-monnaie, boza nango? Ok. Bino mibale bokozala esika moko. Yoka Ivota, okozala esika na yo moko. Okozala esika na yo moko. Ntango bokomona baportemone na bino oyo bozoluka ekozala na kati mpe na basaki na bino. Yo yaka, yo kobeze awa, yaka komela awa. Oyo mibale oyo alandi. Bokende après 3 mois bozongela nga. Ah bon? Mike, Jenny na PD. Nazanga maloba. Obiki na mitali. Donc Mike akomisi nga na suka. Aza munoko. Ndenge afinga nga. Jenny, ozwa ata idée te. Na comprendre phénomène ya mibali oyo te. Nga nde naza boye, obongo na de London, mobali kitoko bokomisa de London, de London, yaya akushaka nanga lisusu te. Mais oyo ekomi kokamwa. Ya likambo ya kokamwa te, yaya, ya likambo ya kokamwa te. Nde na boye namesani kabongo, nayeba te. Omesana? Oyo osani? Komesana. So na osani. Mais zela na motema. Ekomi makambo ekomi mpe trop, hein? Oyebi le jour mwasi la fois passée tovanda na nani, Liza match ozala na ye. Mwasi aposa poto. Tala mwa mwasi makambo aloba na biso, ozwa ata image te. Ya solo. Oui. Nayeba te naloba ngo ndeni nani posa poto areglaka. Mwa mwasi abi aya kokosupporte babiloko wana te, akenda na ye, akenda. Me ngai nyonso ezoleka o ngai namona ngango clair te. Nga mpe nana boye na baye kutu. Oluka. Osentiment nini nga avandela na mobali? Oluka basala Nzambe. Mike azaka mpona Mike nde avandi ana moke moke. Oracle, nasombi motuka, nasombi lo bijou mpo na ye. Oyo azomona eza vraiment likolo na ngai, oyo kopesa nga kimia eza nde yango. Mais nga na otika bongo te. Ntango na opanza libala, yaya. Tinga na otika bongo te. Kopanza kutu libala te. Omoni neti na ya Mike aza grand frère na nga, mais biloko baosala eza mpenza bien te. Na trouve normal te. Ngo nazoloba akosala ne nyonso, mais kipede te. Neti yo bo basimba koto yo kutu mwa ça va, mais ya Mike na oyo areglaka wana kote kuna ezokee mabe. Fo olukaka basala Nzambe. Mwasa ozoloba mwasa. Mwasa o peut akozala na fatigue. Na ndeni. Ti ozwaka mibali te bongo. Na olukela mobali nini, yaya? Naza yaya nanga asalelanga nini? Ozala ata na sentiment moko te. Ya nini sentiment ngo? Na naposaka belo basombi, naza naposa libala basombi. Ta nde naza bo okanjaka mosa libala, yo kutu oza mosa libala te, ozosala bo basimba kote. Tala te na ndenge mabe te, menga mama oasemiki na avanda alingako. Tellement mai ezwa kima, boluka basala Nzambe. Osengo noluka na mobali na yo. Naza na mobali te, oyoka te. Luka nde mobali. Nakosala yango nini? Luka bien makasi. Parce bien nanga na ndako na biso te, yaya. Na ndako ya libala te, kepa na bino. Na encourage oluka mosala Nzambe, mpe luka mosala Nzambe wana kuta. Ya na yo komi pede, amoninga bapede, yo okoma siko lesbienne. Na alobi bongo. Te wana biso siko vérité. Yaya. Pesa ndenge famille na bino so na comprendre mpenza bien. Oluka basala Nzambe, c'est tout nga aloba. Nalobaki kanga se matoye, tika biyokayoka, tovanda na kimia. Napekisaki yo te mpe baninga ye. Nalobaki kanga se matoye, tika biyokayoka, tovanda na kimia. Napekisaki yo te mpe baninga ye. Me apaka Juma Gladys esoso na boye na boye okoma imbo bakata singa ye, okoma mitelengano, okoma merci ya bayanke. Ah, male. Mando Bafari. Gladys esoso tikanga na émotion. Ah, male. Chimène Dior, la maman des garçons. Love oyo ozomemanga lilita e, lamour oyo ozomemanga lilita e, love oyo ozomemanga lilita e, lamour oyo ozomemanga lilita e. Sele la bande. Mobali wana lali mopanzi wana, ye nde moto azomonisanga bapasi oyo. Papa bana na ngai eza nde ye. Alongolanga na Kinshasa memanga na poto awa na na coin awa ezalaki 1 2 3 6 ezalaki awa. Papa! Aza mpe yango. Patrick, père aza. Asima boye. Papa! Papa! Naet. Oh, papa ngai. Oh. Sida! Papa! Eh? Papa! Sida kuna, sida kuna kubeba awa. Sida, oh, sida. Oh. Osa siko nini mwa? Ah. Papa. Sida. Papa. Ah, mon fils. Papa. Ah, mon fils. Papa. Ah. Ding, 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 nini concert kuna. En tout cas, vraiment, concert esimbi na niveau moko. Namonaki deja isimbi. Tala. Kaka tubandaki kuluba wana, mama leki na yu salileni awutaki awa. Ah bon? Tango kaka leki boyi, nde bamanga nyonso na bavoka ikauki. Soko osa soko nini ngo soko. Kasi nayaki natangaki yango. Mais tango mama leki na yu salileni aleki boyi, j'ai compris na absence na yo abandaki koya kobuka bamanga. C'est vrai, on assure. Bongo il est mwenda nini? So otangi combien de manga esali makao? 28 hein? Amanga 38 avocats. Unachini kwa jisoni. Bavoka esali combien? Mamaka combien? 38. 38 avoka esali manga bongo bamanga. 28. Ah, shida ni shida. Papa tokenda ndako papa. Jibi camarade na yo oyo mosusu oyo ya molai wana bobandaki lepete ah. Nani virus? Ayo utaki kuyawa. Kabili kisabolani. C'est vrai. Ah, alobi conseil lubetaki isimbi. Yo apesaki yo 100, awa mpe eza 500 parce que tosi mbongo ebele papa, tosi mbongo ebele. Ujibi masango na yo nani alobaki na ngambo? Nani? Tufuni na diesina. Diesina. Diesina kinkanda. Diesina kinkanda ila chomba. Namona ye kala. Le grand livreur. L'établissement Divins. Nde alobi na nga papa tukutani na bashida na lufu. Voilà, azaki wana Diesina. Babeti concert awa iyo iyo sapata. 600 makasi. Ah! Biso mama na sexe impossible. Oh, yeji na ngizani. Kasi mo papa oyo ezaka saki na ngai bilamba nasombi ya sika ya aussi na 5000 dollars tokaboli à chacun na musique tocibeta na lufu. 5000 dollars. Ye na question papa. Kuluba kuluba mingi tuko ya kotela biso. Ah tout à fait. Malinga. Mwana na ngai bongi papa. C'est-à-dire circonstance nyonso vike bato bafetaka nango. Et moi, Virus Makumba, je ne voulais pas laisser ces circonstances eleka kaka bongo inaperçu. C'est pour cela, na cadre ya gratitude, je suis venu auprès de vous. Parce que namoni oyo nga nanu namona te. C'est ma toute première fois. Loba bien. Tomoni oyo nanu tomona te. Toza ensemble mosu na ngai. Te faut faut osangisa biso. Te parfois yo omona ngo na ndenge kala. Faut osangisa biso. Parfois omona ngo ok. Tomoni oyo tomona. Oui chief. Et en plus il faut zonga. Tolasi bino gratitude te. Ingratitude te. Faut zonga place wana. Faut réfléchir. Gratitude te. Tolasi bino tolobi gratitude elobi ndesi biso baba un grand. Si on veut comprendre que l'un, il n'est pas un grand, oui. Il a un très bon cœur par rapport à oyo tosali mpona bango aye kolakisa gratitude na esaotoyokasa gratitude na biso. C'est bon, c'est bon. Ok, Félix. Ok. C'est pour cela, pour vous honorer. Mon cher, nous sommes des musiciens. Mais il y a des Ferré, il y a des Fally, il y a des Fabregas, il y a des etc. etc. On comprend les noms Pour vous montrer notre gratitude, moi avec mes frères. Ah, exact. Je ne vais pas laisser cet temps inaperçu. Si, si. Je ne vais pas laisser ces moments inaperçus. Si, si. Donc je vais faire quelque chose pour nos guides. Lelo na change bango kombo. Donc obenga bango nos guides. Nos guides. Donc oyo eza champagne. Si si. Juste pour vous montrer gratitude na biso. Wawa. Moi je vis des dollars. De monsieur Franklin. Franklin. Ils sont cool, là. Maman na Voilà, ah, vous êtes les incontestables. Donc cette bouteille, ezofongwama juste pour vous honorer et pour vous remercier. Si, si. Et pour remercier maman libere moko. Afuna tala te. Ah, mai. Ola, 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 ola. C'est le jour. Je vais vous servir comme il faut. Ah! Champagne, 100 $. Ajote mosusu wana tikala bazalaka jamais virus na 150 $ ya osomba champagne et aujourd'hui j'ai eu madame ajoutez-nous 4 bouteilles de champagne. Ata 4 bouteilles de champagne. Na compte wana basalisa 3 eza na 8 ya nango. Parce que donc boza ba bonheur moko inattendu. Donc lelo journal lelo nga na dédié yango mpona bino. Surtout je sais pas nakoleka wapi bakozwanga soko bakozwanga na ndenge ya kala, c'est-à-dire virus ya kala a changé. Kosa.